Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. De pourquoi otrikaki ya Modero na voyage à Dubaï? Nga na trike nani? Modero na voyage à Dubaï. Mpo yango nakende te oyo na trike. Mpo nga nakendaki. Non, c'est faux. Lisolo emono vivant babetelaki yo déjà tozwi mwa coup de film oyo kuna yo kanisa kote au mwa réunion de babengaki wana te, wana te. Ke emono vivant bingo ba bacomplexe te. Mais soki basali basali konjo na bango eza bien te. Osalaka mambo kaka bana mike te. Là, c'est pas bien. Nous sommes des frères. S'il y a un problème, bobengani, bosololi. Osalaka mambo kaka bana mike te. Osalaka mambo kaka bana mike te. Wana babengi bango bacomplexe. Complexé par rapport ya quelqu'un basali. Tozalaki basyndicat ya biso nyonso, tobanda ngo na bango, tobaki na Kinti. Les syndicalistes. Les syndicalistes. Yo kozali na kati ya wana. Ah ouais, nazala na les syndicalistes. Non, t'as dit j'en j'ai de l'autre. Mais toboke po tobosana mpo wana complexe. Complexé par rapport à quoi? Pas la monnaie complexe en côté. Ah. Ah, parce que complexe so basali mosala na bango, osali nini na bango, clique na bango, y a pas de problème. Babalingana te, babalingana te, fo babalingana na ya bosolo ya bonzambe. Mona organisation ebele ebele boyali, botondi botondi kolola na bato bazali na matanga. Somo. Mais na bakati boye boza bolingo eza te. Na bolingo ezala te, na bolingo ezala te. Nabonisi engabi ke David abotola ye mwasi, tozongi kote. Faut dire ça à la télé? Là, tu n'as pas la sagesse et l'intelligence. Là, tu n'as pas la sagesse et l'intelligence. Tellement tu es fait de l'amour, biso komi pire na Batista, pire impossible. Mais yo toye na Batista. Nga nabengi Batista, tout ça. Batista atiki nsima. Ya kosakana te, pire Batista mpe. Yo dujo alinga te bosola. Ah, tosola bona bato bato basoka Batista poani. Lemba dujo mutu na yo. Bato oyosoka Batista poani, moto aotrengani papa. Moi, je m'en fous. Soki boyokana te, mitali bino, bokoyokana. Je nasala buche na Batista, je natia buche na Batista, bacamarade, me nayebisi bango te. Wana buche na Batista bayokaka te. 10 heures buche aya, epavandi azala to ale bamana yanga misala kambo obanda 10 heures après 20 minutes Batista ye e bato soko babiro babiro baotala ngabi. Bon, tableau suite, Batista ye douche scène, bacamarade bojoue, bokutana nzela, bokuta poto tebo nanga kojoue, kolemba baotala caméra mpe eyetala bango nyonso, baojoue te, bazwi mamo omasta ndenge nini bayokana wana. Katine. Bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Nayesaki bino awa nde makambo, parce que Congo Liziba ekokongolize, ekosala toujours makambo ya toujours na puissance, parce que nga Kevin Epanda Lekechu, soki nalobi makambo esimbaka, makambo mpe ekendaka bien. Yango nayesaki bino tokoza toujours na séance ya koyambaka toujours bacomédien na biso ya Congo de la public oyo bazalaka na biso, basepelaka na bino, bacommentaire osenga Lekecu lukelanga mpe ye, lukelanga mpe ye, ye nalingaka ye trop, nazalaka na fan na ye, parce que déjà lemba mpe lisusu babi lemba mosenzi aza te, parce que balemba mpe basenzi bazalaka te. Tokosolola ni a toyebi te, tobeta ni bavérité to kati, mais tokosangisa yango nyonso kati na vérité, tokoyeba kaka toujours awa na émission na biso Congo Liziba. Wana napesi merci vraiment bato bakipaka na nga lokola ya Papi le Roi, la carte limité, formule ya suka bilanga hero Papi le Roi mpe omoni bongo José Ndombe Showman, premier ministre ingénieur Musuku prêtre bi HPR do napesi yo moto abi susu nabosani te ya Oli Musheni tolomo privé na nga aza na New York, trop fête fête moko ya kitoko. Oli Musheni tolomo e balobi si ya Molex Aigle Noir, on est ensemble da chichi chichi chibula. Naza na ye, bolingaka ye, bosepelaka na ye. Bato mosusu abi asila, bamosusu alobi apema, bamosusu abi ebele ebele ebele, il paraîtrait bapesa ye mbongo boye boye. Tokoyeba oka awa na kati ya Congo Lesiba na rubrique na biso abengo na nkombo ya bavérité kati, tosangisi yango mpo tosola na l'artiste na biso olingaka ye. Cameron fungola biso ya mayo ya mayo ya mayo. Toza na lelo aleka émission te, mais aleki parce que eza ya ndeko na ye, eza ya important. Yango wana tokosala toujours mosala. Bonjour ya mayo. Bonjour Kevin. Boni? Ouais, ça va. Osala direct boye nini? Non, il y a pas de problème. C'est direct. Tosoli na biso bonsoir, na bonsoir, c'est bon. Mais ça nini kopesa bato baolanda sikoyo awa na rubrique na biso abingo na kombo ya kati te te, bamingimingi kati ya mayonnaise? Oui, il n'y a pas de problème. Naza kozela ba question na yo. Vraiment, nga vraiment ba émission vraiment nga mingi mingi te, tellement yoza ya kati te. C'est pour cela na ye tellement dérange nga trop, yango na ye vraiment tuna ba question, tuna nga, y a pas de Voilà, toza na ya mayo awa, tokosola na ye. Eza kati plus tokotaka vie, pas vie privée ya motu, mais koluka kodécouvrir yo, koyeba vraiment ya mayo aza nani, auta wapi, abotama wapi, famille na ye ekolo nini, tout ça là, tokimwa vite fait. Mayonnaise aza congolais. Nabotama na Congo RDC, na Kinshasa. Naza moluba, papa moluba, mama mongala. Mayonnaise abotama na famille ebele. Je suis l'aîné de la famille, baleki ebele vraiment ya basi na mibali. Mayonnaise atanga, mayonnaise aza gradué na art dramatique na Institut national des arts qui est l'INA. Mayonnaise aza célibataire, mpa na bali te. Mayonnaise asalaka théâtre mpona kosekisa Kongo mobimba. Mayonnaise aza mayonnaise. Mayonnaise ya mayonnaise, vrai nom eza toujours mayonnaise? Non, mon vrai nom, c'est Alain Chituka. Donc je m'appelle Alain Chituka, des vrais noms na ngai yango. Mayonnaise mwana akomi nini? Mayonnaise nakomi na Lemba, nave nakomi na Lemba pa bakomi mosusu nakenda, mais nabotami na Lemba, natamboli mpe Lingwala, Gombe, Matete, nazo réside sikoyo na Lemba quoi. Voilà, ozokende sikoyo na Lemba. Oyo babengo mingi mingi, babengo mingi ya mayo, parce que ya mayo ndeki na baleki na bamama na bana mike to babengo kaka ya mayo. Ya mayo, tozosola na yo, mwana Lemba, oza quantième na famille? L'aîné de la famille. L'aîné de la famille. Explique biso nano ya mayo, kozala no na famille, kobotama ezali mwa ndenge nango, komona yango ya bota baleki bae, papa nango bazalaki toujours ensemble, baza tilo na bazalaki? Oui, mon père, Léon Chituka, aza déjà décédé, qui son âme repose en paix. Mon père était préfet, avec préfet des études, vraiment biso tellement classe eleki. Préfet na école? Atangisi na Zeni, na Lemba, atangisi na Itinjili. Donc on a préfet, akufa. Biso tellement parlé ezalaki tellement français, tolobala biso lingala moke, langue na biso kutu chiluba nayebaki yango mingi te. Vraiment lolesa biso kaka français, alobala biso langue maternelle na biso te. Vraiment c'est difficile. Ma mère aza mongala, elle était directrice na Daipen kala, aza normal, aza siti lelo, maman Véronique Kama que j'aime beaucoup. Mes frères bango to batanga presque tout osilisa. Papa akufaki na temps ozalaki moke, ozalaki mokolo? Non, papa akufaki ntango nazwi ya diplôme, nake université wana, nabali théâtre nano na makambo ebisi te. Vraiment c'était difficile, alie mongo nanga vraiment te. Nadolinga vraiment nasala vraiment art dramatique te. Nga ntango nasisi classe, nasisi nga nasisi bango na iti nchini, nasali mécanique générale, natangi na mokengeli, après nake iti adolinga mingi mingi nasalaka technique, mais tellement nga nazalaki vraiment na ngai art makasi. Ntango nazwi diplôme d'état, naloki na ngai ina, naloki na ngai ina, ayebaki naloki ista, mais ngai naloki na ngai ina mpo nalolinga art mingi, tellement nalolinga mpe trop. Famille tellement bayembaka mpe, famille na biso vraiment eza mama miziki, tolingaka yango trop, batalaka bangeleka, tozali na baingénieur, baingénieur Chituka aza mobali Ester Akawa, ayembaka mpe nzembo. Biso famille ezalaki tokoyembaka banzembo, tokomposaka banzembo, ngango mpe nayembaka, nalinga miziki mingi. Donc c'est pour cela tozali, naza mpe kani. Oza papa na akufi, ozalaki bien, bazozala bien, difficulté ekotaki na nta wana? Ozotanga vraiment difficulté ekotaki na première temps, na mati deuxième quart na ina, ntango ya kokufa vraiment ekomi mwa difficile. Ebika bafamille mosusu nde bazalaka, balingi bazwa biloko ya bapère ebelebele. Moi je vais dire ma mère tika kolandela makambo wana te, eza mamba vie, un jour kaka esimba. Vraiment mama na biso azalaki mama na souci mingi, nandokile mawa mingi quoi. Donc mais tobundi, tobundi ti mpe théâtre moko mosala mpe makambo epesi moki ye nosala mosala na ye, tellement alingaki mosala ne trop. Daipen ekufaki, aya ozongela Daipen. Eye ozonga nango, akomosala mpe mosala mpe naosala ti mpe lelo, makambo mpe epesa. Nzambe asunga, amona mpe mwa moke ya bonheur ya mwana na ye ko epesa. C'est un peu ça. Tant que papa akufa, difficulté ekoti wana, soki okoti na monde art. Déjà nakota na monde art avant avant. Même famille ezalaki kolinga yango te. Na papa biso namoni même pas théâtre nanga. Ntango nakoti na Pléiade wana, nazwi diplôme d'état, nazwi diplôme d'état, après naye Pléiade wana 1990. Pléiade ya président? Ya président Masebe, Mbuta Masebe, que j'aime beaucoup, Lolo Malongo. Donc naye Pléiade, namonaki déjà mpo nga na Duce toza bacousin. Ah bon, oui. Donc nga vraiment, moto apesa nga boule tokota pa Pléiade ezalaki Duce. Tokota Pléiade parce que tondoka na Karonge, ye Karonge, nga Ovuvu. Masebe azalaki pire, tondokutana kaka ye nozaseli ya troupe nene ebengano eleka na Raga wana, bachaîne eza na misato. Donc Raga aoleka na 12 heures, je m'excuse. Tellement nandotala mokengeli, nga azalaki na peda na Duce, azalaki na littéraire, nga azalaki déjà na classe moko avancée par rapport na bango. Bango bazalaki na petit frère alandi nga. Tosisi classe, tonosalela bathéâtre na école na mokengeli. Après tovandaka, tovanda na Karonge, Masebe déjà na 12 heures. Ah boya okota théâtre, biso tonolinga ngo vraiment te. Ye Masebe abengaki okota théâtre? Ouais. To bino boluka Masebe? Te, tonomonana na ye lolo bana lemba non. Vie na bino alembaka? Non, aza vie nanga te, aza président, aza vie nanga te. Po âge moko? Bana mokolo par rapport na ye. Amko Masebe? Ouais. Mokolo par rapport na ye. Donc c'était ça. Après ah, okota mpe théâtre, nga nolinga ngo maduti. Ah, le tokotala théâtre wana nde moko navandi na otanga te, nazwi ya diplôme d'état wana, otanga te mpona badifficulté mwa moke. Après ayebokota Ducha, ah, nga na okende théâtre eleka na 12 heures. Ducha akei, eza mpe kaka na Kigira pa bapuissance na bacarte nayebaka, ezalaki na ba 12 heures, eza ba 12 heures. Ducha otourne rôle moko boye, azalaki mobali ya Fimoji Bonbon. Après nga na ye naye otala bango baluka médecin. Oh, okosi mpe médecin mayo Alain, Alain wana nga na Alain, yo okosi mpe ngabi. Ah, médecin nga na Kongo nasala ndeni, namoni na caméra te. Ah, okosi mpe médecin biso meki. Ah ok, batinga médecin na joué lokola na joué médecin, ezalaki premier rôle na joué na vie, médecin. Après ebimi bona 12 heures, batali nga, oh, tout le monde a télé. Oh, c'est intéressé mpe nga quand même. Eh bien ok, bokotaka, tokoti wana se wana mpe tomonaki bato bazalaki na Pléiade, ezalaki Masebe, Puissance, Kanto wana, Junior aza moke. Bokutaka ye wana? Oui, namona Junior. Junior azali moke vraiment, Lusaol, mon petit que j'aime beaucoup, azali moke, akoti kaka, asalaka théâtre. Namona mpe ba tremblement na balisungi, bapasteur lisungi nde bazalaki avant, na bagigo na ba V12, tozalaki déjà wana. Mpe tokoti après, ah non, ntango nakoti kaka, mama bonangi mpe ezalaka na ina, aosala mpe na ina wana. Komi batiaki chef ya répétition, mama batinga adjoint na ye. Expérience na ina ezalaki mama trop te. Masebe mpe tokoti ina ane moko, ngai, Masebe, Duce, Romeo, bati biso kaka tokomi na ina na première. Totangaka mpe, tolekaka na 12 heures, tolekaka na 12 heures, tolekaka na 12 heures. Après okima bila yo okoma chef ya programme ya Raga TV, ayotia biso na butu. Premier film toyobeta nde Malédiction. Malédiction ezali premier rôle nasala. Donc tabanda mo baministre na baage oyo ezalaki nga parole ya baministre, ngam na banda osala ezalaki na Kanto, Masebi, tosala première pièce Malédiction ya J Bonbon na Duce, succès impossible. Donc bato babimaki na film ezalaki Duce na J Bonbon, succès vraiment impossible, na pasteur Lisungi, succès impossible. Tosali basuccès, après toki baBrazzaville, tosali baplein moko impossible. Donc toye, tozongi Pléiade, tozongi, tokomosala tellement Masebe tomati makasi ndenge kaka baprésident so bakomi supérieur ndenge ezalaka. Vraiment, moi je donnais tout, nandopesama, nazwi mayele na chik naye napesi na Pléiade. Après toyoka bwana, tosala Académie des Stars to tokabwani, tolongwa Académie des Stars, tolongwi ngai, Junior, Duce, Kanto wana. Moloko aye kokota, ayokota après biso, pas Masebe, après biso. Donc moloko eleki mwa temps, tozema meleki so tolekisi. Après moloko aye kokota, donc ba une année, ba 2 ans après, ba une année après, 2 ans après aye kokota. Kaka moloko akoti malembe, babe formation to tolongwe, tolingi siko nde tolongwe, tozalaki siko bajeune. Soki moto alingi adirige biso aza te, tobi non. Wana académie. Wana na playa to tolongwe, tozala soko Académie des Stars. Soki tozala Académie des Stars, moto tobi ah, biso tolongwe, moto adirige biso nani? Namoni kanto luch, ah non, vraiment nde tozalaki bajeune, moto adirige biso aza te. Ah, tokomoluka nga alobi na bango tobenga Modero. Ah, bato mosusu baboyi te, ye te adirige biso sika oyo, dirige biso ababi te. Biso to bajeune ya mokolo, même aza na espérance te par rapport na biso, tozwa ye tokotia kaka aza président. Oh te, baboyi, mais nga na kanto tondimi. Après toconvaincre Lucha, Lucha bili mpe tobinda Modero président ya Académie des Stars, donc bacofondateur biso tout, mais ye président ya Académie des Stars. Académie des Stars ebandi, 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 tomoni évolue, tolongi kaka, toke TKM wana, TKM ebimi, tokomi évolue boye, tout le monde ozona komase. Nayebisi yo grave, baduce bato tu, bato bajunior, bato tikali kaka ngai, Modero na Kanto, biso trois. Tosala nini? Modero abenga président: ah man, tozonga na biso. Impossible na kozonga te, ozonga na biso bapili, toyoka ezotala bipapa lemba mpe toza biso bafamille, nazonga te. Ngamba ala eza na makila papa mwana na mata deuxième ka wana base baotanga su te, nga ngambo natika nga na yina Modero te, tozonga na kanto, nga na kanto tobi rien, tozonga te. Tosala sikoyo nga biza malembe na kaza mamaliki na ngai akufa chaud, nosa théâtre ah kitoko na bite, il faut ça théâtre maliki na ngai, ah alingi nasa théâtre, chaque na okota théâtre nga mona l'action. Nazwi mamaliki na nga, nazwi sila sila moko boye bisalu, nazwi Wenge, nazwi Tomazia. Sila bisalu? Te, sila bisalu te, nazwi sila moko eyeba nozwa na komba sila. Chargeaka. Donc ntango wana nazwi ye, nazwi Wenge, tozwi babato mwa ndambu, tosangani, tokomo répété. Soki tosala TV mpe eza te wana, basi balokana kaka, azongi lisusu succès. Modoko azalaki na petite sœur na ye, abalaki motu moko bo azalaki député, ayebelaki mpe na bakimba meshiko wana, Tropicana efungwami sika. Wana osikali na Kanto. Wana osikali na Kanto. Wana déjà una pas te, azongi te, atikali kaka bon, totuka leo tozosala awa ebele kosala te. Abi bon, c'est bon, yango na bino nana apekisa toki pa petite sœur na ye. Abi mobali na ngai na ye atangisa bakimba meshiko na bakabe ya piti pasi, soki oke kuna ondima toki mpe pana bino bolingi, bolingi espace. Akomi soka lettre na papier, donc papier moko, papier moko simple: bokende Tropicana, boyisaki ngai na tindi bino. Toke mpe ngai Modero kaka, toke kuna atokote kabe ya piti natindi bino. Papa mesaki boba kesola représente akufa. Bon, wana tozalaki lundi, ayebisi so bon, nauti lelo cameraman, mercredi bosala nini? Botourne. Toza mpe na film te. Histoire mpe. Histoire mpe ezala te, tosala nini? Tozonga répétition c'est wana mpe na mokengeli, tozonga. Ah, tosala nini? Tosala nini? Tomobule. Ah, wana ya lomusu azosa ayakache nabi. Ah, nasi modo film tokotia ya mosu, ya mosu aza théâtre te, bakatia na bunda oza mpe théâtre nga na ntinaka bato bongo rien te, mayo nga na groupe na mama wana te, yaka te okomunevi wana esu mama likilanga na biyongi ya répétition ya mosali. Bon, bosala vie ya Modero ndenge atango ndenge osama mne kala asala nini, aexplike nga na kala tobetango, tokomi film ya pièce Gaillard zéro, totourna film lobi nango ma mercredi, bayekanga na ye, totourna Gaillard zéro. Nayebisi yo, ezalaki mercredi, babenga pa réalisateur moko dimanche, abi dimanche na ba 10 abi boleka dimanche. C'est parce que dimanche doleka nani Muyombe Gauche, okoleka na wapi? Ye succès ebele bino basi bino dimanche même heure, 20 h 20 h nano otala bino. Babenga biso na mama na nga oyo eza baproblème te, Nzambe na ngai. Ah, totinga totala ntango totalaki mpe boye, bon, tobima monise wana tolota soki totengi tete, tobimi, totala so batala ye biso, totamboli toke Matete, tonga mayonnaise Modero œuvre d'art. Moi c'est wana tosali œuvre d'art. Oh, toketi badembo no banjili. Tozwi transport, toke ti ville, tokita na Zadugu, tokaka mayonnaise Modero quand ah film yango kitoko boleka nkoto biso dimanche na 20 heures, botalaka biso. Tokiti Tropika, tokotaka na Tropika na bato bafélicitation: "Vous avez très bien joué, bojoué deuxième épisode." Ok, esimbi ko, tozongi répétition makasi, torépété, c'est sur deuxième épisode, troisième, tokuna na troisième épisode boye, memi kosa longo 20 heures, apusi 21 heures, moto telema elekaki, succès ebele, Congo Brazzaville, partout, bandimi succès ya Gaillard zéro. Quatrième, cinquième, toki babraza, tobuka bamongi biso, sa totondisa bastade, tobuka bastade, tozonga mpe lelo après tout basuccès, tout j'ai boboya kolongwa mpe tozonga biso mpe tolongo totifai na biso. Après il y a un temps, Gucci ntango toyeba, alain tosala mouvement biso mibale ko, tosala mouvement akali Fait de l'amour. Napesa ye kombo? Duce. Même tapesaki idée, ezalaki petit ndenge ya Duce kala okosabi mouvement. Ya théâtre? Non, aye nasala théâtre te. Bozwa makasi, bokosabi mouvement mibale, tosangani biso trois, abokosa mpe mouvement. Bon, c'est bon, yo président na vice président na cofondateur, bosala mouvement. Mouvement mpe boto recruter mpe bato, Fait de l'amour, Duce président na vice président, papa. Ekoma na ngonga mo boye, batisaka biso baye te ndenge sasiko film na nga, ngambo nabenga ya Mode na Batisa, baojouer na film na nga. Wana Fait de l'amour? Wana Fait de l'amour wana, même pas bato recruta Batisa, c'est pas un problème, aye ya Mode pa ye. Bon. Wana Batisa bazala déjà touché masa? Te, bazalaka, basolaka bango, mais pas tellement. Ok, wana banini? Fait de l'amour na 2000, 2000 quand même, tokomi na ba 2010. Ah bon, en plus oza na lemba, mais Duce? Tosola biso, mais bongo bongo. Ok, baza mpe pire te na Bazaka pire te. Bazaka pire te. Ngai nde tobanda na bakolo ebika Batista azali nolanda biso na bapléiade kala. Batista asaka théâtre te, nalandaka biso na bapléiade kala, totambolaka na Batista. Donc pire master, totambola bokota bakoti mpe mouvement ngabi te, tosangana mouvement, tosangana ekoma monoka komi directeur artistique, Batista disciplinaire, tosangana, tosali Fait de l'amour, succès à mort na ndenge mpe motu nyonso. Wana kosali Fait de l'amour, nani président? Duce. Duce président, nga vice président. Atiaki ye te, ye mo mama président? Te, wato bandenge na biso mibale, ye président na vice président, mpe nga na benga ya Mode tosoutenir biso, tosangana, tosala. Acceptaki azala ne président, azala président na yo? Nani? Ya Ducho acceptaki ma mpo obaki ntango bosala ka académie bino na bino moi baje? Non, azwaki quand même idée wana, wana mpe na na ina ezali problème te, c'est la famille. Ye mutu azwi boule, Alain yaka vraiment. Ye mutu prochain? Alain yaka, tosala nini, c'est ça, c'était ça, tosangani, tosali, c'était bon. Président Duce? Président Duce, nga vice président. Après nabengi Modero, ya Modero tosanga mpo nabengi capacité ya Modero na Batiste boya, tosanga, tosanga mpe, tosangani biso, to Fait de l'amour, tosangani mpe, tobose, tobose ti lelo. Moto nyonso akomosala mouvement na ye, batisaki figure de star, Modero asali académie de star, nga atika na couverture yanga, biso atika na Fait de l'amour na ye. Voilà, boyokota na Fait de l'amour, esika plus makambo eza basi wana, boyozalazala bino nyonso. Pourquoi toujours nalingi kotuna oyo baséparation elekaleka te ya bagroupe eleki? Kokabwana ezalaki na obitisa nini? Kokabwana, moto moto akoma na coin na ye na Fait de l'amour. Omoni, tout le monde akomaki déjà presque na succès na mikili. Moto akoma na succès na ye, Batisa akoma na succès na ye, nga mpe, Muce mpe na ndenge na ye. Donc ozo comprendre biso, omoni bato batambolaka, baleader bazalaka, bapesaka bainformation, bango bapanzaka. Babiro. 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 Omoni bakomi tala ye moto boye, ye moto ndenge oza boye, oza danger. Moni soki omwa danger ebomaka bato, eza un défaut, faut otika. Parce oyebisa président? Bato kaka bazodiaboliser, ekoma problème moko boye, baye kokabwana na tellement toyei na Fait de l'amour, biso akomi pire na Batista, bapire impossible. Mais yo toye na Batista? Nga nabengi Batista, tosala. Batista atiki nsima. Ya kosakana te, bapire so so bapire ya kosakana te. On a eza bino normal, c'est la famille, il y a pas de problème. Bastaff bino biloko nyonso eloko te? Te, bastaff oyo ya problème te, nyonso alo staff, biso bato alo staff, biso to staff adaje. Donc komeke bango nde mindele, bino bato mwindo moseka. Non, c'est pas ça. On est là, donc Gucci, c'est la famille. Bon, biso to la famille. Bon, baka bakomi pire? Bon, ba pire après wana, bango ba problème na bango, moi je ne sais pas. Bon, nini yango. Molongo ale tala boye raison, moi je ne sais pas. Ah, ya mode mpe akei, nga natika nga papi mpo ani faut tozala na baproblème na bato te. Bango nyonso akomaki aleka, mais à l'époque là nga nasolo na Duce, Batisa da ya longwe, ezali kilimo balonga te. Tosolo na Batisa, nga tellement naki pire fiston, pire Batista mpe. Tolinga te bosola. Tosola wana bato bato basola Batista po ani. Lemba Duce mutu na yo. Bato oyosola Batista po ani moto aotrainga papa, moi je m'en fous. Soki boyokana te, mitali bino, bokoyokana te. Ale moto mobali ya bonabe, ok, so bolingi bongo te, moi je m'en fous. Navandi na pale mpe nga na teti nga mama na teti ya kosalaka te. Koyama yo yaya oleki mamututu nde bozalaki nyonso ensemble wana, oluka oyeba te likambo yango ozalaki nini, yo moto ye na motu? Non, ezalaki kaka bongo, babureau badiabolisation. Talaka nde tina biso na niveau wana. Ntango bato kabwani, eyokoma YouTube eye, tozali na baCD, YouTube eye. Donc nga moto akutisa nga na nga nakuta YouTube liboso bato tu wana omona. Tokóma wana, toye wana ntango oyokabona sikoyo, raison ezalaki kaka mpona kaka babureau? Babureau na bango bongo, yo leki ye, yo leki ye, yo leki ye. Namona yango bizarre, yo leki na ndenge la famille papi boye te. Koleka ngo ezalaki par rapport po azala na basi na kini ebele, tozalaki nini? Basi, basi, ça veut dire quoi? Non, tosala mosala, basi ezali basi, eza totala mama basi te, tozala mama mosala, naza mama basi te, mama boulot vraiment. Biso lemba neti tozali na baéquipe ya blague te. Moi je nayebaki travail ya Luche, nayebi travail ya Modero, nayebi pa travail ya Batista, toyebi na équipe ya makasi, nayebi travail ya Bagesho, tout le monde travaille très bien. Donc nayebi travail ya motu moto, oyebani moko na moto oyebani. Donc bato mpe bangai te, tosangana bongo, tosala bongo, bato bangaka tokabona. Donc c'était ça. Après wana Likambo ya bazonzinga eyaki ya baproducteur ya baCD, ezalaki na ndeli no na me moninga na nzonzinga na bino nyonso, po tozala kobela mingi bazonzinga, ezalaki ya modie. Moto abandaki pa Alpha Bokole. Alpha. Nga mpa moto abimisanga eza Alpha Bokole que je remercie, mon port mokoti Alpha Bokole, moto asalima biso tozala biso tu nde toza wana, onga Duce, onga moto, onga Batisa, mon port mokoti. Donc Alpha Bokole que je remercie. À part baproducteur mosusu, baétike mosusu, faut remercier mpe bango, batitikalu, baproducteur bayaki mebwango, basoutenir mpe biso. Mais moto asalima apistole biso yaki, ezalaki vraiment Alpha Bokole, mpo moto anokoma pa Alpha Bokole ezalaki Milo. Biso Milo vraiment azalaki na biso, alobenga biso pas trop, tellement trop. Mais ntango Modoro asimbi écriture, ntango tozalaki pire Modoro, Modoro ntango obenga biso na baduce to tobeta wana vraiment. Après na obeta film oyo tobetaki nsima ekoli, esala basuccès ya possible. Nga nazwaki na vie nanga Sami Mokili, esala basuccès. Après tobeta Malewa oyo tozali bamusicien, esala basuccès nde tobima bima bongo quoi. Après wana toyebi basuccès komoi, après YouTube CD komokweya. Ntango na tokata na te na mona nzonzi motomelaki mwa baguerre mpe ezalazala, bajalousie ezalaki mpe makasi. Trop, surtout film oyo ezalaki ya bajalousie ezalaki Malewa. Vraiment nga nakoma na tournage ya Malewa, ntango nalei musicien, nakomi tournage 10 heures, 11 h 30 nakoyemba te. Voilà ngeke. Nde toya ozoka mpe mamango te. Nazo comprendre te, nayebi so vraiment vérité. Kevin, nakoma 11 heures, tovandi na wasi wana Pomme Verte na super, nakoma batournage, parce que Malewa totournaki bacomédien presque toyeti ba 60, bagrand nyonso ya Congo batourna Malewa. Toya boye, voi na ngai ebima te, nakoloba te. Oh, Alpha benga, oyebi ndenge vraiment nga nazo comprendre te mayo oyo toyembaka bien mopa, voi na ngai ebima te. Nake na nsima na prier, après 20 minutes voi na ngai komozonga mwa moke moke. Na tourna Malewa ya liboso, version 1, na tourna ngo pas tellement bien, mpo nayebi te soki basalenga nini, soki mpe nini, moi je ne sais pas. Naye nanga tournage normal, après temps tosali Malewa de tellement j'étais concentré na prière, yango bakoka ete na betango ya kosakana te nde tokenda mamutu wana. Donc c'est un peu ça. Donc mpo abimisi biso, après toyoya baseli osila lelo mpe baseli baporteur ya susu te, tozosala YouTube. Vraiment na YouTube, tant toye YouTube, vraiment na YouTube wana moto abandaki makambo ezali Nana Takaza. Nana Takaza ezalaki na jour na Nana, ezalaki Caleb na président Devos, bango mibale kama ndosala na YouTube wana mpa Nana Takaza na Duchesse andosala kake. Après wana Duche na Batisa bayokanaka kaka te. Moto akutisanga no Nana Takaza eza vraiment, je salue Marc la Duchesse, aye na poto. Ah, est-ce que Nana Takaza maya akomaka danger proposer bosala film? Nana Takaza benga ndenge nini tokosanga YouTube. Noma, ah, YouTube eza nini? Ngana ngai basele YouTube eza so nini? So nini susi ekoya basele kosila kaka. Olingi nini? Oyo napesa mbongo, atindi nga mbongo. Nakoma film. Parce que film ntango nakoma ngo nasala jeu, nasala buche na batisa jeu. Natia buche na batisa ba camarades mais nayebisi bango te. Tala lemba, nabengisa presque tous les comédiens. Baya. Wana buche na batisa bayokaka te. 10 heures buche aya. Ah, epavandi, ozalaka tola. Ale mama na yango na misala kambo banda. 10 heures après village Batista ye. Et bato sikoyo ba bureau ba bureau baotala nga bon tableau suite Batista ye touche scène wakamaka bo jouer bokutana nzela bokuta poto bo na na jouer sikoyo lemba baotala caméra mpe eyetala bango nyonso baojouer te bazwi mama o master ndenge nini bayokana wana comprendre que mayo aza papa social. C'est un peu ça. Après to évoluer, tosali ba ba film ebele na bana matakaza, ba succès, ba ti lelo pe tozali ka toujours ya mayo aza. Tout lelo boza toujours ya mayo azali ya mayo ngoyeba nana choka vraiment ya mayo na monde artistique. Ko choquer vraiment na kipa na nga nga kipa nga aza sans foutiste. Te ko kipa te ba ra mutu na choka ya mayo. Non. Non. Ya personne. Nga mutu ashokaka nga aza te. Mpo nga mona guerrier, mutu ashokaka nga aza te. Soki namoni problème, nazalaka ma nakipaka te mpo natya bakanda na motu. Je n'aime pas ça. C'est un peu ça. Lelo ya mayo lelo bozikaka na Kin na génération na bino lelo ebele bozalaki kosala ba succès ba masse ebele plus ebele bakenda baza na poto bazo évoluer bosala makambo na bango bino mpe bozikaka na Kin neti kamoko moko olobama déjà ke bino biso bozikaka na Kin bongo bongo ba jaloux ya baninga baza na poto. Non, c'est faux. Jaloux ya nani? Jaloux vraiment ya nani? Oh moi, nazalaka jaloux ya nani? Je ne crois pas. Baninga baza na poto baye bazozonga bazokende baninga basali bafoyer babali baza bien ya mayo oza bino oza célibataire kuna ya mayo oza yaya babali babali baza c'est bon nzambe asunga bango nde babali c'est très bien nga mpe nzambe asunga babalaka mingi te soki nzambe asungi c'est ça. Kokei poto ça veut dire moto aso akei poto nde ezali Kevin nde naza bona kokei poto. Je te mens pas. Ah bon? Totika vraiment ba blague ba aventure donc poto vraiment mobukana te. Visa mpe komi nango déjà boki bosengi no visa okena. So aza na compte bancaire mwa eta ya Dimitri Balondo okena. Akasi. Bona obanga okei poto nde. Obanga okende poto te mpo nini eza problème te ya mode pourquoi otrikaki ya mode o na voyage ya Dubaï? Nga na trike nani? Modero na voyage ya Dubaï. Po yo mona kende te obi na trike. Po nga na kendaki. Non, c'est faux. Nga mo trike te. Non, mais c'est la liste. Sélection ezalaki ya nani parce que po ebele komona ba kendaki wana plus ebele mosusu toyebi bango na théâtre te toyo découvrir bango batike voyage. Presque, presque tout le monde basala ya théâtre. Basalaka mingi mpe toyebaki bango te. Basala eza na internet. Biso oyo bango na boye te, oyo bango na internet. Moto asengi liste wana ni mayonnaise. Namoni nga mpe mayonnaise babengaka lokola bato nyonso babenga. Je ne savais rien. Ah, yaka oh, yaka na okende boye. Oh, c'est vrai? Eh, nakende. Vraiment, je remercie beaucoup mama ni mama, maman Olive Lembe. Ndenge amema biso, amema biso wana vraiment to moi ba Nigeria ba comprendre que vraiment ba artiste pe congolais bazalaka vraiment vraiment film wana ezalaki mabe te pour la promotion esalama te. Bafilme bosala sur internet ezo ba succès bafilme bosala mais film bosala vraiment j'étais tellement déçu na bato batalaki tellement déçu bozwi ba place ya bien mais otala omoni oyo idée soki mauvaise foi. Ah bon? Il y avait mauvaise foi ba comédien mosusu na kati il y avait mauvaise foi. D'abord batebeni tokendaki wana balingaka bango osala film te. Bakendaka bango bayoki ba séjour na bango bafai na bango baye basali baselfie na bango batya bafilme na bango bayoyana kini banzonzi batya batableau na bango. C'était pas c'était ça. J'ai pris l'idée, c'est vraiment j'ai pris l'idée vieux Damien aza témoin vieux Damien Limonga ayebi nabi vieux toye boye faut tosala mpe eloko moko boye bamonaki non toyaki quand même tosala ngo eloko moko ya bien quand même awa. Oh, on a l'idée bien. Oui, donc créer. Nous avons vu comme un film, puis moi, je suis Damien. Mais dans la mise en scène, dans le scénario, on a vu Damien. On va pas te mettre, nous sommes même pas retourné. On va retourner, tu vas attendre. C'est pas normal. Le tour de la révolution, la ligne tournée. Nayebi te mpona biso nga nasimbaki papier tosimbaki na biso na bidamia sena tosala boye lave azala pakalobi azala nga nazala Tosali scénario, tokomi vie dernière, ah, ilusimba ba script odirige film. Bato mosusu bamonaki yango mabe. Donc omonaka soki film bosala, bato ya mitema mabe baa na kati, esimba te, esimba te. Et pourtant toza na basite ya danger. Talaka Burj Al Arab, yo ekenda Dubai, oyebi mpo kota Burj Al Arab, faut ozala, faut ozala, oyebi bacour wana, oyebi baplace wana. Donc bamosusu bakoma te, basuka ale mosusu na baplage, mais mpona kokota na kati bakomaka te. Tozwa baopportunité wana, mais tosaisir yango te mpo tosala eloko ya canon. Vraiment ezalaki baopportunité bapesa biso vraiment pa mama Olive, mais tosala yango te. Donc mpona bamitema mabe ya baartiste mosusu quoi. Vraiment, c'était ça. Lelo ya mayo azalaka kote ya mama ni mama, bato ebele esala bango zuwa. Te. Songisongi ezali. Omoni, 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 vraiment, je te dis aujourd'hui, maman, maman, maman Olive, vraiment Nzambe apambola ye. Vraiment, Kevin aida baartiste ebele, ezaka mpona biso te. Bato mosusu nde biso bakotanga bakombo na ye te, baya mitema mabe. Aida presque tout le monde. Je dis presque tout le monde, presque tout le monde. Vraiment, d'abord alingaka nao art. Maman Olive alingaka nao art. Donc alingaka yango, à part makambo mosusu asalaka, art ezalaka na mosusu na deuxième position na ye. Vraiment, il aime les artistes. Mosusu artiste azwi problème, tala ayaka na liboso assister. Vraiment, même aza osu première dame te, mais assiste kaka biso à chaque fois. Nazoyebisa yo, Kevin, bato ebele bazoloba ba n'importe quoi. Aida bato ebele, ondima te. Biso mpe lelo, même ngambo mpe na kati, aida biso mama ebele. Nga lelo ngai na problème ya cataracte. Je vous dis aujourd'hui, vraiment, cataracte, miso na ngai nomona bien te. So te, ngai na cataracte mwa pembe, mais nalobi yango lelo, moto asalaki, basalanga opération, moto bayeba te. Nalobi yango lelo, mama Olive, nasalanga opération. Esinga esila? Oui, esila. Babi famille etelemaki neti esila te, nazo Na esila. Zwa na miso na Esila. miso. Otalaka bien, esila. Parce que neti ya miso. Non, neti ya miso te, nasala moko normal. Ah. Eh, nakuna vraiment normal, bajivenchi tolati. Babi famille esalaki ndoki, miso ya bato kaka bato ya théâtre. Ah, babongisi ye, mais miso yango ezo esimba te, esalaka fier. Non, fier. Tala ndenge na basalaka miso, nalata lunette te, namonaka normal. Donc asalaka mebele, nakenda nakenda baprovince nyonso vraiment na Congo mpona ye. Vraiment, merci, merci beaucoup. Asala trop mpe na baartiste ebele. Oyo motu kuta asala oyo ya muda atikala ya yango malaise te. Donc basalaka ya sélection na bango, babengi baartiste comédien. Ya babengi biso ezalaki kamo babenga kani ofini. Eza ko patron bakendesa te, yo ko patron nde. Oyina na guerre yaka makasi. Te, eza temps na bato. Bato mosusu à part biso, bato mosusu na biso lelo, bato ebele bakenda mpe bafinga lufa, bato ebele bavoyage mpe na mama elobama, ebetama lisolo te. Ka ntango na biso tokenda bonde, ebetama masolo. Soki toza na biso bana lumière, c'est un peu ça quoi. Voilà, oza bana lumière. Tozokende bada ya moke moke na ochite na kati na biso, omesaka sans polémique. Ye moza kobanga pamba, ezalaka sans public. Tozobanga te. Tofoka bakende soki koloba lelo, tomoni baartiste ebele otelemi moto na poto asali Aimons-nous vivant. Nayebi te bino mpe na kala bino kotonaki Aimons-nous vivant ezoleka ndenge nini? Oza kitoko mpo tomoni président Saisa ote déjà poto ayaki déjà asangisi bino mpo bato ya Aimons-nous vivant na kini. Aimons-nous vivant, nga nayebi nde basalaki yango te, me nayokaki yango. C'est une très bonne idée. Basociété nayebi mpe bamosusu mpe basali bomoko, bacilolo baza basociation basali mpe bomoko na bango. Eza kaka baassociation, mais moto adirigeaka biso bango nyonso ya NPTC ya papa Masumu, c'est lui qui dirige. Biso mpe Lemba, tosalaki Dynamique de Lemba, donc Dynamique des artistes de Lemba. Ezalaka dynamique mpona nini? À partir ya Solange Mindondo, ndenge akufaki. Donc biso Dynamique des artistes de Lemba, baartiste de Lemba, dynamique ezaka baartiste ya Lemba te. Toza ba ebele, baartiste basangani ya bacommune presque tout. Donc tozali, mais moto adirige, nayebi ka NPTCD edirige baartiste comédien nyonso. Bon, et cela, Aimons-nous vivant babetelaki yo déjà, tozwi mwa coup de film oyo kuna, yo kanisa kote au moins réunion de babengaki. Wana te, wana te. Nayebi ke président akendaki poto, akutani na baduce, ba 11, bameta, baartiste bazalaki mwa ebele, babenini. Ozwi na coup de fil ya moto te? Non, pas encore. Bongo bomoko? Bomoko mpe pas encore. Nayokaki choka batelisengama, tosali mpe bomoko, faut boyanga bino. C'est une très bonne idée. Eyaka baassociation eza mpe mabe te, nyonso eyaka mpona koyede baartiste. C'est bon, y a pas de problème, c'est la famille. Na bomoko na nini. Bongo baclash ozokoma tanke na bino baartiste oyo aleki na TV, abi oyo nayebi ete kongo nayebi kondi baémission ebele na bino baartiste ya etanke oyo ene ya ozala mpe na bango. Babenganga toujours papa social. Papa social. Là, là c'est pas bien, là, là c'est pas bien. Nous sommes deux frères. S'il y a un problème, bobengani, bosololi. Tokosalaka mambo kaka bana mike te, tokosala mambo kaka bana mike te. Ngai alingaka vraiment polémique te. Ngai na na vraiment so okebi so otuna monde ya théâtre, yama nasangisaka, nalingaka vraiment tozala uni. Yo yo yebi, yo kutu yebi bato bamenace me ngai oyebi nalinga te komuta menace na otanga kombo te, mais nakota na komeka kutele wana mandeko komeka te, bakomeka pe te, oyebi. Donc nga bablague wana ezalaka te. Donc c'est la famille na bomoko na nyonso nyonso, frère na baprésident osali basali ya bango na poto na bomoko basali awa na dynamique na animatrice, biso c'est la Comment neti Gino là déjà nabi ke akozongisa biso message, vidéo ya Gino wana oyo abengi bango bacomplexe. Complexé par rapport? Ya quelqu'un basali ozali na somo ANTC nini NTC eloko ozalaki nango wana na Kini. NPTC. Peut-être c'est ça. Ya exemple par maso. Na eloko mwa dynamique, eloko moko boye. Les syndicalistes. Les syndicalistes. Syndicaliste. Yo ozalaki na kati ya wana. Ah ouais, nazala na kati syndicaliste. Non, t'as dit j'avais de l'autre, eza bato nyonso bazali na kati. Tozali mpe surprise, nayebi ke naoya mpe jeu de Londres epe na emono viva namonaki ye te, mais bato se bomisa so makambo po oleke ti moto azoluka baproblème oyo. Oh, ya problème, nga namona problème te. Jino abima bacomplexe. Complexe par rapport à quoi? Kala moni complexe yango te. Ah. Baza complexe te. So basali mosala na bango, basali nini na bango, clique na bango, y a pas de problème te. Bon, basali bomoko, babengi complexe non. Mais neti nakomona nyonso, pourquoi baartiste boza na biloko moko eza na bakati na bino, bobombaka neti bosalaka ya sentiment, boseki matanga, bomoni? Babalingana te, babalingana te, fo babalingana na bosolo ya bonzambe. Matanga omona organisation ebele ebele, boyaki botondi botondi kolola na bato bazali bino ya matanga. Somo. Mais na bakati boye boza bolingo eza te. Na bolingo ezala te vraiment. Bato mosusu bazala bolingo te. Omoni so moto, omoni soki moninga azwi, fo sepela ya mosusu, eza temps na ye. Ntango Tinola priaki, ezaki temps ya Tinola. Ntango nazuzi Christian Shoka, eza ya Christian Shoka, ya Duce, ya Duce, ya Bobo, ya Bobo, ya Mayonnaise, ya Mayonnaise. Lelo mpe bana mpe bayesika bamobikisi bayida baliyanza, eza temps na bango, fo pesa bango ba bonne chance. Ntango tia bango bakala, Nzambe alingaka bongo te. Eza temps, eza temps par temps. Lelo mpe lelo bapululu bareniaki na bakizengi banani, lelo mpe mosusu bayida mo baye, même bapulu baza na babuibui, mais bayida mo mpe baye, eza temps. Biso biso mpe tozali bakizengi, mpe nazwa. Osala bamosusu oya oloso bavérité oyo abotolanga mwasi oyo, ezalika important ya koloba ngo. Est ce que c'est important? Nabonisi engabi ke David abotola ye mwasi, tozongi kote. Faut dire ça à la télé là? Tu n'as pas la sagesse et l'intelligence, s'il te plaît. Bon, balati ke comédien moko atonga ye, aloba ya vie na biso Gilles Bava. Soki moto alobaki bongo, betakaka etikalaka na motema, c'est le passé. Nga bato nyonso basalaka mabe, nalimbisa bango. Oyo mpe nga nasala mabe, balimbisanga, c'est ça. Na biso mamoni te, mais peut-être yama nakokufa. Na Po ya moto kasanga motuka moko te, yama yatambola yango ya moko te, moko te apaki mama Olive, baninga mpe bazwa koleka yo. Non, c'est bon, c'est bon. Mama Olive asala mwa ebele, mais nazwa motuka le mosusu na liboso ya baartiste ebele bazwaka motuka te. Na toyoka te ya mayo duci na motuka nalemba batiste na motuka na yo oleka wapi? Nakoyebisa yo kaka, toki na fait de l'amour, mais déjà nazwa motuka. Donc motuka eza moyen de transport. Donc wana so clair, eza vérité. Nazwa motuka avant, bayebi, ce sont mes amis, toyaki mpe groupe moko. Ntango nazwi motuka, après batisa ozwa Jaguar. Ntango nazwi nga motuka na Matadi na Boma, après batiaki zwa Jaguar. Donc toyebani. Donc voiture eza eloko te. À part wana, d'abord nga mona nakola nano na bavoiture parce que mon père était préfet. Toyaki na bavoiture na ndako, namona tuma automatique te, manuel, namona kokusango déjà avant. Donc eza voiture, eza tobeta masolo, tobeta masolo ya bavie artistique, tobeta mambo babiloko bavoiture te. Babiloko wana dépassé. Même même bavoiture lelo oyo, so na mambo naza nango, nakoki biloko na télé te, même soki bamona mabe. Toza na baeloko te, nga na na eloko te. Bato nde bakabelanga, eza bien. Big GM Trans Solution, Big Jim. Big Jim, James Trans Solution. James Trans Solution, Big Jim. Babiso oza mbala Canada nyonso, otina biloko na bino vraiment na décembre, parce que grande promotion ya monene wana nayebi déjà ke bozwa baelema mingi ezoleka na Leke TV officiel wana. Otinda biloko na bino mingimingi wana, ezokoma, ezalaka ekomaka ma domicile. Big Jim. Makambo déjà ya bien wana, obetela mpe makambo na yo bima yo vraiment, c'est bon, ngabi te. Famille kitoko. Nga bina biso mama bina bileke tshou na kitoko. Merci tout linga Kevin Epanda leke tshou to na suka na biso. Okoloba nini message nini ya ma opesa na ba artiste tout oyo bakoleka awa oyo baleka awa na oyo baleki te. D'accord. Eloni bakoloba soki esenga ba émission ya boye tosala. Ouais, merci beaucoup vraiment naosenga ba artiste comédien nyonso ya Congo tozala na bolingo. Vraiment na baoyo balingaki balobaki mabe ya baninga zwa benda ye na baoyo balobaki mabe ya baninga te oyo mpe bakoleka après totika polémique. Polémique esalanga eloko te. Donc tosali polémique nde tozwi nini, nde bafani wana bakozwa nini? Tolingana. Soki bolingana eza na Congo, art na biso eke liboso. Surtout ça, vraiment ekezala yango inutile. Oyo ya kotolona ye alobaki boye, afingaki nga, asalaki boye te mpona osala polémique te. Nga baoyo nyonso nasala bango mabe, nasengi vraiment bolimbisanga. Oyo mpe basalanga mabe, vraiment nalimbisa bino déjà kala. Donc c'est la famille. Ezala te ke ye alobaki boye po tomonaki boye, asalaki boye. Non, art epusana te. Concurrence ezala nde loyale. Tobundaka nde na boulot. Ya tie boye, nga na tie boye, ya tie boye, nga na tie boye, po évolution. Nakolingaka na vrai amour. Toujours vrai amour, c'est ça, c'est ça l'unité. Ozotelemaka ke po bolingani te. Ouais, bato balingana te. Bato vraiment balingana te na art. Donc okosolola motu boye, mais ake quelque part atongi yo. Onga na monango bizarre. Moto oyo likambo nanga, mais to babi tomoni mpe masanga esika moko, aki mpe likambo nanga mabe. Vraiment c'est inconscient, c'est pas normal. Poto babengaka bino tanke maboki, bozalaka bandumba. C'est vrai, c'est vrai que boza bandumba? Non, moi je ne crois pas. Basembeli bandumba. Non, moi je ne crois pas. Nayebi ke bata théâtre mi ya basi bamtu bala ebele babali. Mais artiste moko alobaki na TV, tolandaki, Maxi Bondoe, oza mpe te retourne ni bafilm. Ouais, deux fois avant qu'il poto. Ayi, bato ozala bandumba ya théâtre. Là, moi je ne crois pas. Ye azalaki ndumba? Non, je aye kolinga na bino parce que abi azolima na vie de loin wana, vie azobenga ye mpo alima na vie de loin, oyoka yango. Eza mama bolingo ya bato wana. Wana eza mama ba vie privée ya bato. Tokofanda mpe bona, tosalaka mpe théâtre ensemble mpe tolingani. Eza makambo eyaka nango, eza normal. Mpona baartiste bakolingana te, pourquoi pas? Yango bino tout boza bandumba. Non, c'est pas ça. So alobi bongo, moi je nayebi te. So alobaki bongo, mais moi je ne crois pas que baartiste baya bandumba, non. Ezali biso mpo baza célèbre, bayebani mingi. Yango bato bakutana bango ebele. Biso bafille nasepelaka na yo, ntango nga osepela bango, bato ebele baza bandumba. Moi je ne crois pas. Là je ne crois pas. Na mibali na basi te, surtout toza ba mais tobelaka bamaladi mo impossible, olingaka motu nyonso. Nayebiki baartiste base respectaka makasi. Bon, lelo komi deka baartiste mosusu, yo oza na bato te ke lelo ya poto na ya Kine na bagénération na bino bokani eza te. Okoloba neti to kata wana. Boyokani eza te komi? Bazoyokana te na mbe bato oyo nayambi yambi déjà biso te na poto te te siko baclash wana. Conseil ka vite fait na deka. Conseil deka wana, soki bayokana te, mwa osenga ozala uni. Babi jalousie ekoti trop puisque bato ya poto, abi jalousie na bato trop ya Kine ekomi mpo bango bakende aloba poto bazala bien. Bato ya poto balobi bongo? Jalousie ekoti makasi. Non, je ne crois pas. Tosola bato ya poto, tosola parce que bato to présence ye, tosolaka na ye awa. Tuchi tosolaka na ye déjà 2 jours, tosola na ye Anse, tosola na ye Duchesse, tosola na ye ve nanga Jani Fay 2 minutes, Prince Tumba. Il y a plein de gens, bameta, tosola. Polémique ya nini? Moi je ne crois pas. Wana azali nanga biso babuzz, babuzz na bango balukaka. Là c'est pas bien. Na bomoko na bato ya poto, c'est la famille, oyokana. Donc inutile de Quelque dédicace na bato bakolanda yo sikoyo, mpe projet eza nini mpona ya Mayolo ozobombela bato? Vraiment projet ezali baebele, baprojet eza ebele ya bafilm, eza ebele na retourne bafilm ebele. Atan ke mikolo tosala ba 4 mois trop, mais bafilm eza ya bien bokodécouvrir. Na Lekichu mpe ayebisinga déjà na kozala wana avant tosala émission. Vraiment retourne mpe bafilm na ye, vraiment c'est bon, c'est la famille. Vraiment nga nazalaki grande sœur, grande sœur na yo, tosolaka bien. Bato tu bolingaka nga, bokomona nga na bafilm nanga peut-être na site, botalaka nga, basite tout botalaka nga, bokozela dessus te. Yo fungoli na chaîne YouTube te? Non te, naosela kaka bato. Mayonnaise TV tozela ngo. Même bientôt. Ok. Même bientôt ekozala bien. Nayebi ke naokati mpe esalama, esalama. Oui, important. C'est la famille. Mayonnaise TV mpe bientôt, Nzambe kosunga, eleka bien. En attendant tosala nao bato, bato to bolingaka nga. Bolingaka nga toujours kopesa ba conseil. Numéro na nga oyo balingaka nga bobengi nga toujours na plus 243 89 51 53 594 89 51 53 594 nde bozwa ya mayo moto bolingaka mingi barole na nga nasala toujours ya kizengi ezali ya normal ezali euh, vraiment bozala déçu te bato tu balingaka nga napesi mbote na na big jean euh, gm transolution napesi mbote na patrick mbuya ya divine emeke napesi mbote na, na, na tracy benchika alobi boutique benchika na, na france euh, napesi mbote na karine chamba angela meza euh, gelor miteso boss riche bato te kolingaka papa na euh, euh, ma mère qui j'aime beaucoup véronique kanga tout le monde napesi mbote te Merci ya mayo. Merci ya ko ya boss. Ah. Fifi Bolili. So na pesi mabe ya sepela te Fifi Bolili euh, Kati KN Pombo na pesi mbote bino tout Sierra Percy na Irlande. Je vous aime trop. Merci ya mayo. Merci na tout bolanda kati na biso tosali na mayo avec mambele tosoli awa azwa oyo ayeba parcours nete bayebi déjà parcours na ye bocomprendre na émission na biso kati bosabone mingi mingi na chaîne na biso oyo ya Congo Liziba TV parce que atolomaka ana yambi ya mayo abinene alobi nini alobi esengi mambalo mpo bakoleka ecutu atya bambema na baartiste ya wapi natuni esengeli loka tuna yo moso oleki awa ebeti yo mpo nayebi deja tozotungisanga deja naluka ya mode mpo ya makambo ya oyo eleki kaka olobaki ah, je pense euh, je pense que tokotourne na ya mode tokobengana deja toyeba programme tosala mpo ndenge ba kotuna te mpo moto ayebi makambo ya mayo me azalaka mposa wana te parce que likambo ya moto fo likambo yo mwanalingaka te ese kocomprendre parcours ya mayo mais ça tokolingaka kevin epanda leke tu bokende mpe kosabone na leke tv officiel kotala bafilme tout oyo ezokota ezosepesa bino vraiment leke tu ezotalama makasi leke tu tv vraiment etalama vraiment botala yango eza bien Merci vraiment ya mayo. Merci tout les Kevin Epanda le Ketchu. Tokutana mbala ya sima pe numéro ya sima babi euh, Jonathan Dario Dario akomisaka nga bien. Babi Chichi Chibula Chibula ski. Mama napesi nga resultat ya malaria 3 plus nakoki obomba te kilo ya bolingo pasi elelisi ngai marachel futa tete ngai maboko bank marachel futa Yo toyemba. te gogan ah. héritier watanabe vraiment ma rachel futa tete de ndai maboko bari ya mi h mi demo mpe ezoya mi h mi demo topesi yango tolobi tozozela yango balobi euh, formidable mpe ya weranson weranson abi oyo nzembo nicodème ayembeli ya papi le roi la carte limité formule ya suka kokoko tokozela yango mpe tokosalela yango mpe kaka promotion ndenge ezalaka parce que biso so toza te vraiment na youtube soki fo mbe ekufa mais naso na ba 5 à 10 ans lisusu eh. ya makambo lisusu merci na bino totomoni mbala nsima nakotombola kombo ya kolo ye il a reçu le nom au-dessus de tous les noms Ye, na ndako na ngai ye. Ah, babikisa ngai biloko nyonso. Kombo Yesu ezanga te Ah, kombo Yesu ezanga te. na midi na pokwa ezanga te Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.